notre artiste Fally Ipupa. Jusque-là, on voit que des publicités partout dans la ville et une date qui a été euh, choisie. Mais de notre côté, il n'y a personne qui nous a approché. On n'a encore rien, zéro contrat, zéro approche. Voilà pourquoi on profite de cette occasion pour euh, inviter euh, les producteurs, son équipe, à entrer en contact urgemment avec nous autres pour qu'enfin on puisse établir un bon contrat en bonne et due forme. Parce que dans les jours qui vont suivre, il y a d'autres échéances sportives des très importantes qui demandent vraiment que les stades soient libérés, soient libres. Donc c'est à l'artiste de venir rapidement, sinon on ne saura pas répondre favorablement à sa demande. Jusqu'à... Qu'un enfant en prison. Je me avoir un enfant qui souffre, qui n'est pas né comme ça, mais qui souffre. Malade, ils ont mutilé les ont et banarati. Et dérangeant fort. Hein? Et dérangeant ngai kala. C'est quoi dérangeant ngate? Parce qu'ils ont changé cours ya histoire te. D'accord. Boke kozwa ye soit déjà pour faire abeti te na stade de martyr. Vous comprenez? Boke kofilme mwana na ngai bafuta Ferre. Est-ce que toi tu as un problème particulier avec lui? Na ndenge nayeba. Mais Ferre comme azo jouer la victimisation. Eloko ngai nazalaka na kanda na Ferre eza nini? Atika bato na ye baloba alors que ayebi vérité. Ozo comprendre? Ye soki te eza Zakari te, makambo ya musique eza eza Zakari te, eza Jésus Sheke. Makambo ya mbongo eza Zakari te, eza boye. Matika bato na bakanisaka eza nga. Est-ce que toi tu as La télévision, tu viens provoquer, bien tu voulais dire que non, compte tenu na monanaka lisu na télévision te, il faut que je vienne attaquer mpo bato wana ba répondre ou bien vidéo osali na Fally après concert ya Bordeaux nde esali yo boye. Qu'est-ce que tu avais à voir na... Rien à voir. Rien. Et il le savait. Mais il a laissé croyant qu'il apportait le bonheur. Ah ouais. Tu comprends? Alors, bato bakoma luka mwana, enfin, c'est mon fils, il a 36 ans, 37e année dans yango. Il habite chez lui. S'il veut suivre les médicaments, on sait comment les gens qui ont des malades, c'est un malade mental. Donc, on a un malade, on a un cancer, tout ça, encore qu'il peut guérir. Oui. Mais awa lokola nga monaka na mona mbila be mbila mwana oyo azoli kozwa kisi tant qu'il n'est pas violent, on ne le brutalise pas. Donc il est là. S'il ne veut pas prendre des médicaments, et il signe des papiers à l'hôpital, hein, okay. que moi, je ne veux pas suivre ce traitement. D'accord. Mo lelo, yo olengaka baartiste oyo te, osala otravaille na baartiste minene ebele ya mboka oyo. Yo olengaka bana te, okolengaka bapetio baye lelo te. Yo il faut garder cap ne ba Serge Kayembe. Tosala kaka bolamu mpo na artiste Ferre Gola. Donc euh, tolingaka Ferre, tozongisa nde Ferre na mitema. Tozongisa Ferre na mitema, totia to exposer Ferre te. Ferre akimisa voix même na Fally na rota na nini na nini na na Romeo Golf. Biso tobeta na Olivert. Ferre abimisa ba char automobile. Fala koka to totine katana. Mai ya Zakari Bababaswi. Ntango okoloba ke non esalaka yo mpasi te nde bafilmaka mwana na yo oyo aza na age deya ba 30 quelque olobi te esalaka yo mpasi te mais eloko esalaka olinga fere te mpo fere atindaka bato bacommunicateur na ye bato na ye bafinga yo Mais yo bosani na ba complot nyonso oyo osala mpo na kokitisa nini mpo na kokitisa Ferre Gola. Et voilà, merci beaucoup na balandi nyonso bakolanda nga na Congo Source Télévision. Comme je dis souvent, abonnez-vous, abonnez-vous massivement sur notre chaîne esalaka biso kitoko na elengi. L'artiste Ferre Gola, l'artiste du moment, l'artiste qui fait bouger le monde, on a dit que lelo bato baoki koloba ata ni oni ate Ferre sans microbe ya ndenge akosakana te. Bandeko tu bakotala nga, ça dépend na heure bokolanda Héritier Ibula, l'homme de bete biloko, l'homme de misala, en tout cas avec plaisir na force naza wana liboso mpona betaka bayuma biloko. Tonton Promo obika te, Zakara obika te, nani lisusu? Lasconi Mbunza, Ya Dada, Lili Mbuyi, tosalaka bolamu mpo na artiste Ferre Gola. Tosalaka bolamu mpo na artiste Ferre Gola. Donc euh, tolingaka Ferre, tozongisa nde Ferre na mitema. Tozongisa Ferre na mitema, totia to exposer Ferre te. Parce que depuis la nuit du temps, il y avait des gens oyo nga Héritier Ibula na oloba oyo ba exposaka Ferre. Esengaka groupe moko ya ba communicateurs baya mpo na kopusa mpo na kopesa vacuum mpo Ferre ana makambo. Donc esengaki équipe moko eya, équipe ebandi koya. Lelo tokomi e place oyo tokomi. Yango tokoki kosenga na bandeko soki olingi otravaille na Ferre pour l'intérêt zala na mopanzi mais soki otravaille na Ferre na motema na yo zongisa Ferre na motema fandisa ye totravaille te tolinga Ferre te mpo na YouTube studio tolobaki na kuzu affaire alia mbongo na ye nga mpe naosala cop na nga oui olobi bien mais sala cop no na ndenge bien yango oloba na télévision te kema Ferre asali mpiaka na Rotana Ferre asali mpiaka na Shark Club po depuis Ferre anobeta baconcert na ville Ferre asalaka bampiaka te Ferre akimisa voi meme na Fally na Rotana na nini na nini na na Romeo Golf biso tobeta na Olivert Ferre abimisa bashwara automobile Fala koka to totine ekatana mais sikoyo to bokoloba ke no tozongisa nde Ferre na mitema tolinga Ferre parce que na image oyo tokomona lelo oyo Ferre akopesa biso yaya Ferre Gola azotravaille na bato bana baniveau likolo et puis na minute oyo Ferre ana posa teke pembeni bato moko barefléchisse na se te ana posa babosser ana posa bato bato totyela main dans la pâte tomema jet set na baréussite totale ndenge Ferre awuti kobalola Europe bomoni ke Ferre abeti double Adidas abeti Genève aye abeti Belgique na couleur café l'artiste aye Kinshasa omoni ke epesi image bamisia na biso baye kitoko bazopema mpe na kimia mais sikoyo soki biso tolingi bongo te tolingi kotya Ferre na motema te tolingi tobimisa Ferre to expose Ferre nde tozali na ba 2015 ba 2013 oyo bato ebe bandolo ba Ferre Gola sila Ferre Gola lala Ferre Gola local mais local asali makambo oyo bainternational bakosala ti lelo bakoka te Ferre Gola kaka na kilocal na ye mais sikoyo koma tokoki kobomana golo mpe okomonaka motu moko banolobela Ferre ngenge pendant une semaine opesi ye confiance mais botala te ke bato babanda na bino banda na ti ti lelo on est là on change pas la vie totikala jamais koya na télévision bona changer langage jamais Héritier Ibula muyaka solosolo défenseur ya makasi ya papa Hervé nalelaka te olibanga te libanga te je suis déjà héritier Ibula Ferre déjà confirma no kapi na concert mpe Ferre mpe déjà pompe parce que naolela nini naobanga nini libanga libanga te nini Ferre Gola aza icône ya musique ya République démocratique du Congo. Voilà aujourd'hui cet artiste là Ferre Gola ndenge ba Tanzanien basepela na Diamond ndenge biso mpe tolelaka Ferre nazalaka na complexe te so namoni Brazzaville mo azokumisa roga roga nga na otakela na Ferre Gola na nga Jésus de nuance mais lelo amemeli biso Festigola festival international dans l'Afrique tozotia na Afrique toyaka na Femua toyaka na Fespam les deux festivals wana oyo tomonaka bacongolais na biso bakendaka kobeta toyaka na festival moko esalamaka na Goma Amani mais bapropulsa yango vraiment makasi te mais aujourd'hui l'artiste Ferre Gola Festigola ekomi lokola troisième festival na Afrique mais tokozela baréalisation nango totala première édition ndenge ekokende yango amoureux ya bonne musique s'il vous plaît respectez banorme to bacondition oyo batia na Festigola si tu comprends pas de normes demandez bien appeler bakoexpliquer qu'est-ce que tu dois faire pour procurer billet pour accéder na kati ya tata Raphaël to pour accéder na cour ya tata Raphaël bien na restaurant là où il y aura des expositions donc tosengi na bandeko festival oyo Festigola eza ya biso eza ya yo eza ya nga mpe donc tolinga yango. Bandeko na biso bakobeta, bamusiciens ya République démocratique du Congo bakobeta. Il y aura des artistes musiciens oyo mpe totalaka na batrace, totalaka na baafrique caraïbe, totalaka bango na badifférentes chaînes ya libanda, na batrace kitoko totalaka bango. Donc oyo ya Nigeria, oyo ya Sénégal, oyo ya, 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 ya Côte d'Ivoire, tozala na bango. Oyo mpe ya République démocratique du Congo, tokozala na bango. Baweranson akozala bana maison mère, bolakisa boya ebele eosala bien parce que festigola nde makambo. Hervé Bosita Mpene, balancele nga no image, image oyo ozotyela ngai ya Zakari Bababaswi. Ntango oloba ke non, esalaka yo mpasi te nde bafilmaka mwana yo oyo aza na age deya ba 30 quelque, olobi te esalaka yo mpasi te, mais eloko esalaka olinga Ferre te mpo Ferre atindaka bato bacommunicateur na ye, bato na ye bafinga yo, mais yo bosani na bacomplot nyonso oyo osala mpona kokitisa nini, mpona kokitisa Ferre Gola, okitisa musique ya Ferre. Bosala bacomplot, bose complotaka baartiste mosusu ya mboka oyo mpona kofina Ferre, mpona kosala le padre mabe. Nde tolobaka ke karma existe, karma ya Nzambe egangaka, karma egangaka, bokita bomata, karma egangaka. Mais sikoyo lelo ntango oleki na télévision, tu viens provoquer bien, tu voulais dire que non, compte tenu namonanaka lisu na télévision te, il faut que je vienne attaquer mpo bato wana to barépondre, ou bien video osali na Fally après concert ya Bordeaux nde esali yo boye, epesi yo matikita na matalana. Na ndenge nayebeli yo Zakari, oa mutu moko lelo yo kolengaka baartiste oyo te, osala otravaille na baartiste minene ebele ya mboka oyo, yo kolengaka bana te, okolengaka bapetio baye lelo te. Yo il faut garder cap nde baserge Kayembe bagarda banini ba, ba audimat na bango, bavia na biso ba Gaspard Love aujourd'hui bagarda image na bango. Fallait Zakari mpo ozala na image ya bongo, mais ntango oleki na télévision nde natindi yo loba makambo ya Fally ou bien de dire des problèmes de Ferre. Soki ozalaka na problème na Ferre te, makambo ya mwana esalaka yo mpasi te, pourquoi la télé oyo kosouleve yango lisusu? Papa, ntango yo olobi Ferre akozwa te atinda mutu kende filmele mwana Zakari, jamais. Ferre aza père des enfants, boloba Ferre aza na bana ebele, Ferre abotaka abotaka, oui, père aza, Ferre aza père de famille, agardaka bana, alingaka bana, akolinga te mwana oyo aza na problème mental atinda bato bake kofilme ye. Si c'était des fans de l'artiste, il fallait dire que non, bafan ya artiste nde, mais il faut pas dire que non l'artiste, parce qu'on voit pas l'image de l'artiste. Quand toi tu te passes, quand tu vas passer plutôt à la télé, bon, excusez, ndenge alekaki na télévision alobi ke esalaka ye mpasi, est ce que mwana nde moto atindi ye? Non, ye moko papa nde aye koloba. Mais soki oya na motu mosusu otala na télévision, omona ke non, ozotake Ferre, bofandaka ne place moko, ayebi vie na yo, oyebi kaka koexpose vie na yo mpo anie mosusu alingaka Ferre, mais abi bato baoyeba te, mais ngai nde naosala natindela bato mo balekisa. Allez-y comprendre vie na nga. Donc meka un peu kozongisa barespect no oyo ozalaka wana, omoni kimia na yo esalaki, mais to namoni osali kaka video na na Fally, donc vie moto epete moto esu gaya na bosani otiaki moto egaya nye batio nini, batio motopompe moto evimbi. Crédibilité to sens ya responsabilité na bino oyo bozalaka nango na média eza wapi? Parce que lelo bato ebele bakomi kovictimiser baartiste. Baartiste batindaka bato te baya kofinga, mpo nga jamais napusana pembe na Ferre, nayoka Ferre Gola obake non, bofinga moto te, bofinga moto te, rien. Nayaka na eloko moko nabomba na motema, Ferre aloba na biso eloko moko. Mpo na artiste moko ya monene na mboka na biso alobaka eloko moko abi te, wana makambo na ngai ya bino te. Conseil apesa biso, il faut pas aller toucher là-bas. Bosala makambo na bino, bosala bapromotion ya album, bolobela, bosala boye, bolobela baconcert, mais il faut pas kokota na bavie privée. Mais sikoyo boyebisa nga, namona te place Ferre atinda. Lelo bato bakonsome clip écologie. So otali clip, otali na message oyo kobima na clip, tu sens vraiment que non, ebalani clip. Yango osenga na bagaulois, consommer écologie, tolemba te, tozonga nsima te, consommer écologie, consommer 69 ekozala bien, parce que omoi bandeko tu baobima na TV balingaka kodiembela na actualité ya Ferre. Ngai na esala bango ti 2050 bakotubela na batubeli bien te. Bomoni te mapapu ndenge ekatani, aigle akoma okwea kaka boye dans le vide. Biso te, rideau eke ezongi. Zakaya wena osomba rideau na wenza tipo-tipo mpo batya na Bordeaux. Okomi ti Benin mpo kuna bana spécialité ya rideau na Benin ya noir, surtout ya noir wana ezomonisa te. Yango toyoloba na bandeko oyo baotala biso, Ferre Gola reste l'artiste du moment. Moto akoboya yango te, moto mpe akoleka te, moto akoboya te, moto mpe akoki koleka te, parce que Ferre Gola akotikala le padre Jésus de nuance. Yango moni lelo bato ntango bamoni festival oyo babi eh! La première fois, la première fois, la première fois, la première fois Ferre Gola aye na festival ebandi na 250 $, 80 $, 10 $ mpe ezali. Donc botya yango na motu na bino ke festival wana ezobengisa bajournaliste ebele ya télévision locale, baobela mitu. Bajournaliste ya mosusu asatandaki te ke baobenga ye, mais babengi ye na conférence de presse, baexplike bango croquis ya ndenge ya festival ekozala, baprésente bango yango na suka bazwi mpe. Mais alobaki Ferre Gola aloba na télévision abi puku nini aleki awa, bapuku nini baleki awa, batoboli nga bakiti ma yo kolia mbongo na kombo ya le padre Jésus de Nuance, na kombo ya Festigola. Yango tout se paie ici bas. Oyo Werrason aloba, tosalanaka mabe na mabe te, mais tolingana plus davantage. So tolingani, ekozala moment moko favorable oyo kosala lelo culture ya mboka oyo République démocratique du Congo ekende liboso, parce que festival efongolaka, festival eza miroir. Lelo baartiste musicien oyo bakopreste, soki bapreste bien, à quoi bon ozwa producteur te? Il y aura des producteurs, il y aura des mécènes, batourneur bakozala wana ebele mpona kotala baartiste. Eza miroir. Omoni baartiste mosusu bakolela, baomona make pourquoi le padre atienga te, pourquoi nga nabeti te, Fally obeta te. Opoze nga question Fally mpo wana nga naosala duplex oamoteya mabe. Fally akozala te na Festigola, akozala ndeni basala Fally festival, bakoma bakotyango nini, Elmara festival. Napesi bango daa kombo festi Elmara, yango wana te aza te. Héritier ana concert, babopoza baquestion ya bamisia, nga nazwa Héritier ana concert na septembre awa, abeta septembre te. Héritier ana concert, Papa Chéri aye mpe na concert, abetaki lobi na bateau. Nani lisusu? Fabrique aza na concert, abeta na casino. Mike Kalambai, oh, Mike Kalambai osala nini na Festigola? Ana gospel, deuxième podium eza na restaurant gospel oyo eza, toyebi te so bacontact Werrason akozala, akozala parmi yango. Moni ke baartiste oyo bazali baosepela, bomoni ke bakosala da bavideo na bango, bakononce déjà na bafan na bango ke bakozala. Yango yo na nga mpe to respecte banorme, bamakambo oyo nyonso oyo bayebisi biso. Yango nasenga na Hervé Bosita mpene ayede nga na suka, tiala biso vraiment concert ya Rotana. Bato banoro batie concert ebetamaki boye, concert esalamaki boye, otyeli ngai extrait ya Rotana, otyeli ngai ya Charles Club mpo bafane na biso basepela, babone na biso ya Congo Source. basepela ekosala biso kitoko na elengi. Quant à moi, Héritier Ibula, natiki bino nyonso baoyo bokolanda concert oyo, botala place libanda eza, botala place madofolo eza, oyo tonton promo alobaki mwana akota na badetail eza te, mpo so nakoti ekoma Héritier Ibula asala ye boye, napesaki daya pensage, nabendaki matoi, tokoki kozela retour soki kaka pan pan mpo ba a1 ya mabe kuta ekoti bamabala esalamaka na émission toto promo, tokoya koloba nga na kotuta bordi, nga nakofandisa ma bordi na ngai kofinga te, nakofandisa ma mutu na mutu na place ne naotalisa ye. Merci à Janis Sita Chunga Mputu Banga Muchuri, le gourou du temple et du temple. Ya na nga Jessica Jenga London, ya Freddy Bokulaka, ya na nga ya Kati restaurant ezalaka moko na kati ya ville ya Lyon, restaurant biso na biso 5 étoiles epai vie na biso Sims. So olingi olia bio, kota wana, bazalaka ensemble na Eclipse Lomingo, toujours drapeau de Lyon. En tout cas, merci à Trésor Bangu. Eh, Trésor Bangu, papa Yoyo, je te salue. En tout cas, merci aussi à Bruno Lubika, mon propre. Motema ya mama Linda, bandeko tout batalinga le boss Silas Pedro, mutu di moi, mutu di kati. Bambote na yo, merci à l'assistance de Rihanna Chole, Elvis Pocho, Hervé Bossitampen. Etolomo ya mobali etelema mpe efanda, bopikiliki bokundu banzoto boye botelemi na ndako bagangi etelemi. Tiaka bango concert ya Ferre Gola, batala place mabandi eza animage.